Com. Ah ouais, Kakebeti. Ce qui a vie du public est bandit. Ya mobala mandefu pembe. Didier Masuki. Andy Chu. Narcisse Desarans. Vous voyez ça, c'est impossible. Je n'ai pas mis dans le monde, je n'ai pas des enfants. Malgré que je suis dans la vie, gloire à Dieu, on m'a payé une fois des opérations, je suis toujours dans la vie. Mes parents étant qu'ils sont vivants, me sont séparés, mon père il a déjà pris le passé. Nakopesa yo Nzambe moko. Bible elobi na biso boye: si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Tout est possible à Dieu. Maman, tu crois au miracle? Maman, est-ce que tu crois au miracle de Dieu? Oui. Est-ce que Nzambe tomonaki boye na miso? Tomonaki te, tomonaki à travers basali na ye. Bon, biso nyonso nde toza toza elilinga na ya Nzambe. Ntango nazomona motu, nazomona na eza bongo te, mais na mokili oyo balinga kotinga baninga bato. Tala na place bata bino moko. Est ce que une telle fille comment je peux sortir de la maison, après je peux manger, il faut demander l'argent à prier? Mes parents étant qu'ils sont vivants, parfois tu demandes comme ça, si j'ai beaucoup de l'argent, mes familles, on me fait comme ça. Donc je suis comment faire une opération, vous avez les cicatrices d'Alba. Comme je suis huit opérations dans ma vie, mais je suis toujours dans la vie. Mais on s'occupe pas bien de moi. Si on me voit, j'ai beaucoup de l'argent, des faits de malade, ça, ça vient. Comme semaine passée, j'ai tombé. Yoka, nayebisa yo eloko moko. Bible elobi espoir ezali na moto aza na bomoi. Lokola oza na bomoi, espoir ezali. Si tu crois à Dieu, tu verras la gloire du Seigneur. Eloko ezopesanga mpasi, baeglise ya lelo ana kokende eglise, bapasteur, bapasteur ya lelo so bazwi yo ta bapasteur koma loba ya bakisi. Pasteur mpenza ya solosolo mpe na mokilo azali. Mama, tika oyeba mpasi onga nazomona te. Na nsima mbongo nde na mobala alinganga nde naza mwasi ya moto ayebonga que je suis piole. Nalembi, naza mpe motu 35 eza awa te mpo nalonga nakokisi ya 35 ana oke 36 30 na malade. Sikoyo na 30 ozomona motu ye mosi osali calcul, une année 365 fois 30, ça fait 1000 par jour. Fais les calculs et tant que moi je suis folle, oloba te. Koyiboma te pembeni, koyiboma te, koyiboma te. Ata na porte wana ovandi. Yo foli olika la presse. Akelamba mosusu kosenga bambongo na balabala. Mama, e mosusu bakamaka bazopesanga. Nayebi Nzambe apesinga maboko mibale, nazwa mbongo na na débrouille nateka. Balingi te nga, balingi te nga nateka te, nasima mbongo te. Bazwi esprit malade, batie okangami mbongo nyonso. Elamba kitoko olata te, elamba bakabela te. Maputu nde bakomosalasala ngango lokwa moto aliboma lokwa koko akala to nini bozoma mpona nini ndenge wana. Kende église, mama, obika. Kende église, obika. Komiboma te, Nzambe aposa na yo te. Kolemba te. Tala, omoni souffle de vie oza nango, eza na motu moko na hôpital aza na posa nango, mais aozwa yango te. Mais yo, Nzambe apesi yo yango. Kende église, mama, obika. Nzambe oyo abikisa yo na wifwa na poto opération, ye mpe ka moto abikisa yo. Ngai mpona kobika boye nabika, mais eloko ezopesanga mpasi mingi, à l'aise, mal à l'aise, mais je suis pas à l'aise, je suis toujours mal à l'aise. Nga nazotia yo mal à l'aise? Bafamille motu batiaka mal à l'aise. Mpo ani bazotia yo mal à l'aise? Ebongo baoyo babebisa fi na nge, Bible ebi ndokino ya liboso aza wana. Yo kolanda wana te, ezalaka na confiance ya Nzambe, na confiance ya motu te. Moto bosala nini? Mama, yo ezalaka na confiance ya Nzambe. Lokola bandeko no batrahir yo, yo telelaka na Nzambe. Nzambe abikisa yo, Nzambe abikisa. Mama, alukelo solution. Komiboma te, ko komiboma ye nango solution te. Nasimba mbongo bo ba 50 bi na maboko, nasala nango bo balingi te. Mbongo na nasimba te, elamba kitoko nde nasomba te. Lipapa oyo, lipapa ngai alata ba 40 ya 40. Lelo lipapa oyo naalata eza ya papa yanga te. Ngai alata 40 ya 40. E mosusu bo naza moto ya monene, meta nde nazokonda. Mama, botinga aza na bumo, mais balinga kosokipe na nga te. Bamona nga na mbongo fu bayiba, basala. Donc banda bumwana balingi kotika nga te. Sikoyo wana elingi elakisa nini? Mama, luka Nzambe, Nzambe abikisa. Mama, komiboma te, komiboma eza solution te. Mosi omibomi, Nzambe apunir yo. Mama, luka Nzambe, luka Nzambe, luka Nzambe, Nzambe akosunga yo. Yokani, mama. Nzambe osala kaka. Ovandi wapi? Te. Okufa mpona nini? Huile d'olive. Huile d'olive. Huile d'olive ebikisa. Ovandi wapi kasi? Bo ovandi wapi? RTG. Liboso na moi nazoya kaka koto boye, naleli, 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 mutu pasi, mutu pasi, ti basomelinga sucre. Nameli, nameli ti nayoki mwa bien, nafandi wana, vertige ngesanga na nga kangama wana liboso, nasambeli, nasambeli ti nayoki mwa nzoto makasi, donc naakoka te. Longa na prince, bima na baba. Fana na béton, longa na prince. Longa na prince, mpo awa ata omitani na prince, mutuka etuta yango yo te, balokima nango kaka yo. Mutuka etutaka mutu mpe ayebaki te, akutana brusque, atuti jamais. Ndenge yo ovandi na prince boye, mutuka ye etuti yo, mutuka etuta nango yo te. Donc ata omitani na prince ya okowumela, mutuka moko te eboma nango yo. Oyoki bien accident, yo moko totangi obi accident, soki elakisa nini? Aza nete. Ngai yo na prince, komiboma te mama, Nzambe aza aposa na yo. Mama pasteur aza. Mpo naza kimia, mpo naza kimia te. Famille nde elukeli yango, ekokanga te, ekomika batianga mal à l'aise, mal à l'aise. Eza nango problème te, yaka epa na Nzambe. Nzambe toboyi te, Nzambe tomonaka ye. À partir bato nde tozomona boye, tozomona ye Nzambe. Yaka kimi epa na Nzambe. Nzambe aza kimika solo, ye nde akosilisa makambo wana. Alingi naza pe bilamba nakomolata bolokwa grand-mère, nalata kitoko te, natia bote te, nasala. Ah ouais, Kakebeti. Ce qui a vie du public est bandit. Ya mobala mandefu pembe. Didier Masuki. Andy Chu. Na assisté.